Eza international. Fungola porte ngai mabala kolakina koyina galere ma chérie Patrick Kamama Dimo Alpha Dominika Misamu Bijou Misamu Diane Libana Lekindarite ya Mado Moleka PDG Pius Mabi le député élu. Bolingo na ye abeti na ye bolingo ezali makwata abeti na ye na mati yango abeti na Nzambe osali wa mama ye osali wa agatano. Allez, biso te tolata loi R ya Trésor Luanda. Mukoko bajoko belanga ya Wili Musheni Kuya Mayola Diki Jeni nde mokonzi ya mboka lio Ete Ngombe Tabu Fatu Biko Shushu Ebadi. Jeukerig, kriebelig, irritant. Muggen zuigen. Letterlijk. Advantix. Werkt tegen vlooien, teken en ook muggen. It's back. It's back. Bolingo baza na Biblia ekomi na jango na motoki. Bolingo mpe na chapelet ekomi terroriste na bango. Ose bolingo attentat ebele yeye. Lelo esible vi nanga sans pitié. Moto na bwakelinga bota tobola yango. Nayekalaka madona bima ndenge nini. Warzeline Okoto, Mère Latifa, Aziz Telmido, Samantha et Alvin Makukula. Yebisa Asmak, atala pe kotoyo. Lol. Bolingo ya pelouse synthétique. Lelo ekomoni tera milangi na mabanga. Bolingo ceinture na loketo. Lelo ekomoni nango serpent. Eswinga venena yango mango. Baluka antidote kinga. Kombo mokuse badeka ebele yeyeye. Lelo ekangi nga notage wapi yo. Asmak. Awa yo opesi nga ledo yeba susi aza na nzela ma pire petit nde baproblème bango yo esi bakaninga susi na pense torture avant-goût. Avant liwe komelaka. L'amour assassin. L'amour assassin. Na mituni eske eza se yo ou bien bachange moto na kati ya mposo na yo. Bolingo ekomi noze na monoko ya motema na miso lobekele oye. Naboyaki koyoka conseil ya basanse na ngai lelo nasuki par terre. Réflexion eyebisaki motema na nga kala te susi ekoyingela nga. Nakufi pauvre mpo na yo nakesa motema zero ata lifuta lovete. Naleli jusqu'au point maya miso esengi pardon e réclame perfusion. Nga nazokende. Aswata komi na ye, na ye, l'amour assassin. Nga nazokufe ye, l'amour assassin. Bolingo ekomi moye oyo ezangaki domari po ememanga mpe liwa. Oyo baninga moyen ya kokuma vers ba bonheur, ba sourire, ba plaisir à gogo. Balinga mbangu bitabe na avenir ba makaku nasali ata seconde te. Mokili ebeti na loboko na bandaki au revoir nzoka ezalaki adieu. Mpo nasala mpo na sa caresse tendresse napesa putina na ba chagrin. Asmaka sali na esti na soli lita na disciple ya love na ye. Asmak. L'amour assassin. Asmaka mitinga na susi mboka position bekomi apeti eza emprisonné. Asmaka ndimi ne volontaire ya koponelanga cercueil ya modèle na ya mama mort. Nakomi épuisé, expiré, binanga ezosointe. Asma akinga wapi nani wa amour assassin. Bolingo eza ezale kitoko mpona konage me mbonge nango le scandale. Bolingo eza mopepe kitoko mpona kovole me tempete nango nde problème. Bolingo eza monoki ya batireur de luxe soki ebrake yo mawa trop. Awa ebrake nga kolemi. Ah, madame, ne bougez pas, som nanga ba fanfare. Bonsoir, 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 bonsoir. Oyo ya Manuela kitoko. Oyo bolingaka Manuela na bino. Papa John Sambi, eh, biso toye lisusu. Bonsoir, bonsoir à tout le monde quoi. Na bino Manuela kitoko. Na kati ya Rotterdam quoi. En direct de Rotterdam. Ça va bébé? Ça va bien papa. Ouais. Kala. Danger, confirmation. Tala natalaka makambo na ezalaki tout le monde na off. Monde entier ezalaki na palpite quoi. Mais Dieu est grand tout le monde. Oyo Nzambe abikisi malamu na bino, malamu na tout le monde quoi. Nzambe abatela bino tout, a protéger bino tout esika bozali. Ouais. Chérie Bika Nzambe abolingo abateli biso. Amen. Eh, zela. Bozwa. Chérie Simba. Ntie yanga awa. Nami kokata. Mpona kata yango. Bozela. Nakatolo mosoni. Ouais, kata normal. Hein? Normal, hein? Ouais, normal chérie. Seychelles. Chérie, oyebi ntina nini na biso kosomba gâteau? Non, nga nayebi, mais ba amis na biso bayebi te pourquoi tosombi gâteau oyo. Gâteau oyo eza symbole signe na bolingo na biso. Deuxième année, Nzambe aobatela biso toke troisième année, ba mikolo epusana. Yango bolingo fo ezalaka sika. Mikolo epusana, bolingo fo ezalaka toujours sika. Jamais bolingo fo ekomaka kala, fo tozala toujours sika. Yango elakisaka sentiment love. Tema alingaka yo. Yango na préféraki tolia gâteau ensemble quoi, chérie. Eza bien. Daniela, Nga mpe nalinga fort, chérie. Je t'aime beaucoup. Merci, chérie. Deuxième année si tokoti, tokokende troisième année na bolingo na biso, na love na biso. Babi bafetaka kaka. Bafetaka kaka kolia gâteau. Lelo eza nango anniversaire ya motu te, ni ya papa John, ni ya nga Manuela. Mais tokolia gâteau na compte ya signe ya bolingo, signe ya love. Mwana 3 ans, mwana 2 ans déjà koma oloba mama papa. Si, si. Ebongo biso sikoyo na bolingo, bolingo ekoli. Donc tolia gâteau. Mais tu as nini wana yani? Attends. Yeah. Pa John. Libala libala. So gâteau noir. Non, ça va. So whisky? Whisky na whisky. Whisky eza nango. Yeah, whisky. Tranquille mère na chez moi. Na parler na tranquille oyebi yango bien. Si. Nayebi ko nga nayebi oza à l'aise. Libala libala. Ndeko tika obenga biso ko toza na kati ya direct mama, tika obenga na direct. Mama tika obenga ko toza na direct. Azobenga ko tika kobenga ko otika obenga na direct. Ah oui. Bientôt mikolo toza kobatama, bientôt bamakambo tozozonga. Babi Mathieu Kamani, Mathieu Kamani ici c'est Paris hein. Ya Mathieu, biso tozela Mathieu kaka. Kamani ici c'est Paris, bientôt bablo yango ezozonga, bapero mongolo bapartout esika tokendaka, ba DJ Miel International partout. Ma Nick Maluka, omoni mwana na yo, yo olinga omona mwana na papa John. Omoni mwana na yo, namoni oza na kati ya direct. Bana na ngai, bana na ngai WhatsApp, bana na ngai Facebook Messenger, Bana na ngai, mami na bino yeyo, mama amonana ye te parce que papa ayaki déjà, yango namonani te. Ezwi ntango bomona nga te lelo, na koloba na nga te po talaka papa aza. Nasepeli omona bana na nga WhatsApp, Kipa Masokele, Landula Fabiola, Monika Makambu, Babi Baby Baby, Manuela Musukisi, Ndoki ya Chantal, Dada Westa, Sephora, Sephora leki na nga na kati ya Londres, Bebe Bebe, Grande Dame Yuyu na kati ya Londres, Safi Safi ya Safi, Mami na bino yeyo, eh? Wana bana na ngai chéri, na bana yango balinga papa John, basepeli omona bamona okala. Mbote, mbote na tout le monde. On est là na kati ya Rotterdam, pembeni na Manuela Kitoko, vrai chéri, motema John Sambe, motema John Sambe. Nzembo ya père ya ve Bokul. Ouais. Ah, via kenda. Danger. Manuela Kitoko, oh chéri. Yes. Danger mère. Oyebi, olobi ma situation eleki na mondo vraiment ezwi temps bebe tomonana te. Local, eh, chéri. Ezwi temps, oui, ezwi temps, ezwi temps. Ezalaka baboulot palin, boulot palin, ok, wapi, partout fermé, ok, ouais, boulot palin, boulot palin. Obi na moni yo lisusu, bolingo lokola ebandi ya sika, sentiment komona okala chéri. Na mama na sentiment. Basalaka bato boye te, surtout biso moto wana mibali na pays étranger na sango oyo bebe. Ba frontière fermée partout, po bima fo ozalaka motu mpena e fo ozalaka motu mpena wana makambo te koka na mboka oyo po bima blague te. Nde nabimi boye na soda ti nakomi awa, eza blague te po bima, c'est chaud. Ya solo. Ouais. Po batrain eza te, voiture eya ya moko moko fo. Voiture kutu na so problème, fozala ba trois attestation internationale, banini ya boulot ya so ya so, laisse tomber. Ntango naye na ba quatre attestation. Kasi mosala nde makambo, mobali, mobali nde mosala te. Obi na lingango mingi mpo okendaka boulot, bokolanga na bana. Mais chéri, so osala te maa to biso baya boye, tolingi mpe kolata, tolingi mambo ebele, faut que boulot, soki boulot nde mobali sikoyo orespecte nga nde yo orespecte nga. So naolia babadi na yo, naolala na bapongi wana nini, nalalaka na nga na bapongi mo te, respect eza te. Un homme, mobali fo sala, mobali fo yeba olamuka ntongo, mobali. Na Bible ezoloba ngo mobali na motoki na kotika ndako ya baboti, ake kosala vie na ye na mwasi na bana na ye. Mobali fo ayeba koluka na motoki na ofolia. Yango kozala fier na jo na yo. Fier makasi. Jo na mobali, a mobali parmi mibali. Makasi. Abolamuka ntongo, abobouge, abosa aza makambo tu, ozala fier. Na fier nde makasi bebe. Mobali so oke mosala, omoni mwasi ata na mbongo, mwasi aza ata na bamillion, omoi ka mwa ata 10 euro na olia mobali ya salaire, esalaka nga fier, esalaka nga respect. Si, si. Elenge mwasi papa ntango bana bamoni papa, papa azongi ake na ntongo, alamukaka papa ake mosala, na pokwa papa azongi, esalaka bien. Yango nalingela yango makasi na nkutu wana, chéri. Yango wana elakisaka mobali. Mpona poto yango je moke oyo osala 5 ans na poto, osala 10 ans na poto. Ya danger. Ya danger te, bongo nde tata na mama. Okosala mpe 30 ans mosaka te, moto mpe aye lelo na vitesse koleka moto ya 30 ans ya monde ya vitesse. Ebele nalingaka, nalingaka yo. Omoni ntango baloba o nga mwana poto, nga mwana poto. Sikoyo yo pene osali pas même 10 ans na poto, mobali nanga asali pas même 10 ans na poto, mais ovandisi boulot, palais posé, ndako ya bien, vrai nzele. Donc nazalaka fière na yo. Donc omonaka jeune oye poto, oza jeune oye poto, chéri, mais boulot nde makambo, olamukaka siko ntongo. Naosala makambo oyo, naosala makambo age na nga, ozoba chéri. Age yango oyo nakosala yango na ba 50 te. So nasala yango ba 50, omoni teke nakomo rêve mpo nasala yango na age ya makambo yango oyo sikoyo. Mpe miko eza na makasi, osote, obouge, osala nyonso. Chéri, kosote wana moto esalanga moto. Bandeko ya Léopard, namonaki ba Léopard de la Save. Bandeko na ngai, napesi bango kutu mbote. Léopard de la Save, basoda makasi, le seul staff au monde baya poto na mamba fort, mais soda na bino ye ndeko bino, basoda to ya Léopard. En plus mbote na baya to babundelaka forme quoi. Nabosani te Mikesi, bayaka bayakos oyoko mpe na idéologie. Ya bayakos. Mbote na bato to babundelaka forme, mbote na bino, tozali quoi, on est ensemble dans les bons. Nasisi te, na ngai aloba lisolo na ngai. Loba, bebe. Nzela. En plus mpe omoi na poto, ntango balobaka ke bana poto, biso bana poto ya kala tokomi na bana poto ya sika mitema mabe, parce que kotala jeune boye, nalingako na ntina papa omwana garçon moto aya poto kala, boulot te, ndako ya bien te, kara malonga te, donc mais kokasa mwana poto te. Kasi yango moto bakotimbasi. Stabilité. Omoni, même na ndule tomona bandeko na biso bafali bazwi bavitesse ndeni. Yo kasi aleki bavie wana kala, rien. Bavie wana bazala wana, bango bazwi bavitesse. Tala na kini lisusu artiste toyoka mikolo na yo, soki bina file, tala neti bina file. Combien de bamusicien biso toyebi, mais lelo ye mpe azwi luyalo, ozo comprendre? To eza likambo ata na temps, sagesse na yo, chance na yo, oyebi osalela yango, c'est ça. Ozomona na sens wana ba John de Léopard, soda makasi, motema manola kitoko, yeyo soda. Manola kitoko. Madilu nostalgie. Baseka nzembo na biso fo chéri. Tika bango baloba, tika bango baseka, ezali na bato ya mokili. Nala kobenga yo mama mokonzi, mabe osali. Nga na bosana nyonso, nalimbisa yo. Nzoka yozalaka boye koleka. Tokokalana na yo. Mama na yo ya motema ngalingali lokola nalula talatala nakomotango na kimaka. Basusu baloba, basusu bakoma, basusu bakana biso. Bolingo esi eumeli, tika bango baloba, tika bango baseka, ezali rythme bato ya mokili. Makambo ezali nini? Eloba lokumba nsima bamasiya oyo yango eleki kisi awa. Soki nayeli mwasi na ngai timi, bokosenge ngai poni. Soki naluli mwasi na ngai motelenge, okoyinanga poni awa. Ngai motema tika kobenga yo mama mokonzi te. Na maboko monene nakozela yo mama, tobalana na yo. Zonga ye, zonga ye, mon amour, ozonga ye. Zonga ye Magali, na maboko monene nakozela yo mama, tobalana na yo. Eugénie Mangala, mwana Paris. Mare osala ngai na bosala nyonso, nalimbisa yo. Magali motema lokota na kati ya bolingo ezali tendresse mawa ekomama na kati ya Biblia. Bolingo kobosana te ngalikani osala mwa moke mpona yoka nzoto kali motema na yesu. Yaka ye, yaka ye, osanga ye ngai motema nanga yo atakisala ayebi. Zonga ye Magali, na maboko monene nakozela yo mama, tobalana na yo. Zonga ye, zonga ye, mon amour, ozonga ye. Zonga ye Magali, na maboko monene nakozela yo mama, tobalana na yo. Basusu baloba, basusu batonga, basusu bakana biso. Elulenge malenge. Bolingo esi eumeli, tika bango baloba, tika bango baseka, ezali rythme ya bato ya mokili. Makonda Yeso le juge. Wapi Charles Kinziatu. Bacheli, hein? Bolingo esi eumeli, tika bango baloba, tika bango baseka, ezali rythme ya bato ya mokili ye. Ma chérie, tu as ton numéro, papa? Sarah. Basusu baloba, basusu. Tika bango basa, tika bango baseka, ezali etinda ya mokili. Basusu baloba, basusu batonga, basusu bakanga miso. Oh là là, oh là là, là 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 là. Bolingo ya kelengi soki bakolinga yo e. Si, si. Bébé, papa bana, mibala vie. Je t'aime. Moi aussi je t'aime. Lui, c'est la définition de l'effervescence. Patrick Muyaya, Ah, papa bana. président Pitch Nyongo, Eric Soni, Blessing Kitsch, expert de la vie locale et de banquier. Papa, ya solo. Ozoyoka ezokipe te yakotala ngai omona ndenge misuni na mikuwa ezosila ngai. Ebandi bien. Oui, bien. Hein? Ocha côté le bon hein. Maman Elisabeth Kelele. Mère Elisabeth Kelele, sœur ya moto, hein? Mwasi kitoko. Kelani. Ah, Maman Elisabeth Kelani. Ye sœur ya moto. Sœur na nga. Ah, moto na ngai. C'est quoi? Nga na nga c'est quoi? Mais faut donner ce boucher, mobali. Tala wa joma. Nga una lelo fola toujours mesema. Lela momi na ngai ezekanya. Natraka ye. Natraka oka ndenge oka ndenge ozala. Nalinga wana. Parce que olingi yo nde biso bazolinga. Oka ndenge ozala. Ape na lelo oka ndenge ozaleli na nga. Bala libala. Ah, Ekisape. Natima saper na mema ekulusi na nga kaka. Ekisape bakanisa. Avantie na bato na bango kuna mozalaka na adresse na ye ntango ozomona mpe moto azwi yango mpona propre bazalaka na palais na ye. Baleta. Ah, batikaka poli bazosignale video, pardon, baker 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 bazosignale video Facebook. Likambo nini? Eh, bango bakata biso video. Ah, bangi bakata video, video ekatama te, video ekokatama te. Oyo video eza ya malonga boye, nga na papa John. Facebook tosala na biso video na papa, video moko ya papa, baoyo ya ngai, bana na ngai, baoyo bolingaka Manuela amona papa kala. Botiela biso na bakere mpo bamitu rouge eleki video makambo baokoma wa non. So bomoni video te longwe, bopesa Facebook 24 heures, video ekozonga. Chéri, yango esa bompwani bozoyoka volume tokos, eh? Mpo makambo bakomi awa, video balongoli, mais video elongwa ndeni? Ekolongwa bongo te, eh, chéri. Ah oui. Makambo na ngai na chéri na ngai ezalaka pasi, soki mwa pasi, chéri omonana kala. So video yango balongoli yango. Elongwa te, bazongisa mpo baotisala enquête. Ah, ok. So baenquête yango basalela biso Facebook. Ntango Facebook akosala enquête, akuti papa alati na ye bien, mama alati bien, bazongisa biso video. Ah oui. Eh bébé. Ah ouais. Bakoki te. Bakoki te, chéri. Facebook ekoki te. Facebook ekoki te. Ah bon? Ah oui. Bangeni. Nayebi te loni bamitu rouge ka teleme domine te. Volume tokos, eh, nayoki Marlin na bi volume tokos. Charlene Chibamba, Chimene Kela, bakelos bambote na bino e. Obi bana na nga basepeli komona ya chéri. Nga mpe nasepeli. Balela papa John. Oh, ah, ezalaka papa. Bato tu balingaka biso, nasepeli, napesi bino nyonso mbote. Nzambe azala na bino. Oyebi mikolo oyo, oyo basalaka bayebi, bakokende ka babolo, bapale, bandeko mpe basalaka te. Mikolo babakisi ka vie ya kolala na ndako. Tozalaki trop palin, boulot palin quoi. Bakobima, ezongi kaka kala te. Yango omoni mwa kobima, nga na profite na ye shenga, natala mare quoi, ndenge ezalaka. Bayebisa Marco, Marco afungola bafrontière, eh? Po awumiseli ngai yo, akangeli ngai yo boye. Mais bato lokola babiso, ata bakangi, tobima se po toza bien. Balobaka nini? Toza en ordre quoi, voilà. Ozala en ordre po bima. Banyokoli nga quand même mpona mona yo. En ordre te, obima ndeni? Po bima, faut ozala en ordre, faut bien ozala mpena bamona ba maboko pembe, mobali moko ayibaka te, mobali moko boye, faut ozala en ordre, po nde baza baochecker soki na lwenge ebeta. Oui, baochecker. Neti mama na nga, mama na nga Anita Chako na lisolo na kati ya Londres, atuni papa John, papa John, oyebi eloko moi nasepelaka na baoyo ya ngai, oyebi mobali so ozorespecte mobali na yo tellement nga nabengako papa John, papa John na bamama na ngai na baleki na bamasta na bafaux compte, biso nyonso tokoma tokaka papa John, papa John. Tala niveau ya respect bapesela nga mobali, papa John. Bonga modele apesaka respect wana. Mais bongo bien, chéri, bongo bien, faut respect eza bongo. Ntango yo ya réciproque, ntango yo opesanga respect, nga mpe nazongisela respect, tu vois. Na vrai terme, nga naza papa, na papa moboti, naza na bana. Yo oza mama, funa bengo mama, mpo mwasi aza kaka mama, ata aza mwana moke, aza mokolo, aka mama. Nga na papa, naza na bana, nasi na respect yo oza nango. Yo okobenga nga, exemple, okobenga nga wesh te, oyebike na papa. Wesh eza bapeti oyo, bajeune oyo baza nano na mwa bo jeunesse quoi. Na ndenge na nga na jeune papa. Nabengako papa, oyebi ntina nabengi nako papa? Parce que papa aza moto aza responsable, voilà. Naza responsable, naza mpe papa, yango wana, c'est ça, chéri, responsable makasi, papa bana ebele. Chéri, kolemba vie oyo te, vie ya boulot. Chéri, nga nasambelaka Nzambe apesa mbongo, apesa makoki. C'est ça. Eza na bato mosusu mpe mosusu baoloba: "Ah, John aventurier, John boye." Mais John akendaka boulot, aza na nyonso mobali mpo asala mpo akokisa baposa mwasi yango te. Yango wana soso alia eloko ekoki na mongongo na ye. Bandeko tukutu esika bazali, courage, boyeba kolamukaka kaka ntongo, boulot toujours, boulot eleki tu, boulot tata mama, boulot moto epesi oyo respect. Même bamama na biso baorespecte biso mpo ayebi kolamukaka ntongo, ayebi ke ah, mwa mobali oyo so na blagi na bouge ma compte, azangaka mwa moke te. Ezosala mpe respect na yo. Eza teke ngai natalelaka compte ya mare, vraiment esalaka mpe bien na nini. Bon, moto ana ndenge na façon na vivaka. Nga sikoyo, selon ngai, namoni bongo eza bien. Bato mosusu mpe baza na bango ye alingi ndenge kolala bapongi ya mosusu mpe Nzambe apesa ye chance, aza na makambo tu na maboko, mais azolala nde bapongi. Selon bato, omona kutu motu mosusu kutu makambo, mais courageux 100, makambo eya nango mpe après ozomona. Ah oui, hein? Eza motu na motu ndenge abundaka na vie na ye. Toa na poto, nga naza na nga jeune moko na courage, naya na poto ya tata mama te. Naya na poto yanga moko nano, tala no degré na nga, nano jeune, naye so poto na ndenge na nga moko. Toloba fo na boule quoi. Ah oui, hein? Yango mona boule makasi na respect dire, chéri. Ah oui, parce que nga tellement nayebi yango, nalingaka yo, chéri. Faut comprendre nga si. Na occasion tovandi toa basi na mama, malgré na makambo na biso, badélire na nga nasalaka na nga, mais en dehors wana makambo na nga nasalaka. Mais étant que mwasi oyo avandi siko, mwasi madame Sambi Mandela Kitoko Motema John oyo avandi, na profite mpe na baninga na nga, bagénération na nga, bamaster na nga, bayaya na nga, na vie de couple, tout problème ezangaka te na vie. Luka oyeba moto oyo oza na ye aza nani. Toyebanaka bavaleur. Soki oyebi baqualité, baoption ya moto oza na ye na vie, bayokaka soni te. C'est ça. Na vie, soki olobi olanda: "Ah, nayoki kipa masokele soni, nayoki mama Nita soni," mpo mobali asali mabe moko boye, olobi: "Ah, soki nasali boye, bato bakoloba." Non, mobali na nga kitoko yeyo, mobali responsable, mobali ya nga moko. Donc mobimba oyo papa nga natika yo ebanda boni? Mposo natiki yo, bavoisin bazwa yo. Sikoyo mobali, ntango balobaka ke mama aboyaka mobali te mpo asali bétise, tocourageaka buzoba te. Oyo tosololaka na ndako etali kaka nga na mobali na bamire ya ndako. Mais conseil ya kopesa bandeko, bobatela mabala na bino. Naza aza moto ya liboso te, aza moto ya suka te. Po vie ya mutu tant que mobali kutu papa 50 akomi azwi puberté na kimukolo, akomi kokima ndako. Ebongo jeune, mutu aza jeune, toza jeune, asali mwa bambeba ya mike mike, obomi relation na oyo tookende. Mwana azokende 3 ans, ayebi akoba papa mama fufu neti mama Rosa, papa John memanga mama nalia nalala. Sikoyo oboma relation moko bo oyo otongi fondation ese ebandi, donc bafondation ese evandi, ndako batole kutu ese ekoti na babengango nini, na bavitre. Sikoyo etikali kaka botya bakiti. Ale oboma relation wana mpona bato mosusu ya libanda. Mama moninga mwasi oyo oza na ka, ozali mosusu na ka ya Manuela, mobali asalaki boye, mobali alakendaki feti, abimi mwana fi moko vite fait na toilette, yo obomi libala na yo, oza zoba. Batela libala. Mobali bapesaki conseil na nyonso asalaka. Papa John yeyo akutana na bamomi nyonso, mipende koleka Manuela, bamole koleka Manuela, mais avandi ayebi ke ah, na mobali nasalaki erreur, mama limbisa, tobongisi, toyeba kopardonner. Bible esenga biso bolingo, kopardonner, motema monene. Mama azalaka motema monene, mama se compara na mobali te. Mwasi ata oza kitoko, oui, Manuela kozwa ne mibali nyonso oyo alingi. Papa John otie libaya, nga mpe natie libaya, mais mwasi ya ndumba azali, mobali abula azalaka te. Papa John yeyo asali mbeba, azongi na ndako, nabakiseli ye susu nombre ya fufu monene, bule ezali mokie, ekomi su monene. Mbe yo mwasi oyo ozwi mobali ya bato, yo kuna ozolela na bamerde, mais mobali yo avandi ne bolingo na mwasi na ye. Mpona kotalisa bandeko na nga, mobali ya ndumba azalaka te, mais mwasi ya ndumba aza. Mobali ya moto ya mobali na biso te, mais mobali ya moto aza. Mpo ndeke ata apumbwa apumbwa apumbwa, ayebaka zala. Toencourageaka buzoba te, mais ntango likambo esalami, ekutami na foyer na yo, toyeba koarranger, toyeba kobongisa. Eloko eboma biso, basi ebele baboma mabala mpo camarade ayebisi ebwakisa ye, azonyokolo. Mais nani ayebi soki azonyokola ye? Eza na mibali ebele ake feti, mwasi ayebi ake feti, mais ye après feti akati na 2 heures, ake olala na mwasi na hotel, na hotel 5 heures azongi ndako. Siko mwasi wana ayebi na ye te, mpe eleki nango. Soki mpe mwasi ayebi, okoboma libala te mpo mobali akende kolala motu 1 heure du temps na hotel. Tobatela mibali na biso. Soki ozwi motu makili ezoleka nga, sikoyo nalingaka mobali na nga, sikoyo natali natika mobali na nga, natika papa na nga, natika encore tour nayebi te soki nana akokani bango, mais bakoko lisu te ngo te. Oza bien, chéri. Oyebi ngai yo ya mwasi na nga, ngai alinga bono mingi, yo ya mama bana na nga na lelo fort, oza mwasi oyo ya vie na ngai, tu vois, oza mwasi oyo ya baprojet na ngai. Makambo ebele tokosolola yango te, mais yo oyebi kati. Oza mwasi na ngai, navandi na yo, toza devant monde, devant mokili mobimba kua oyo naoconfirmer ke yo ya mwasi na ngai. Nga mpe nayebi yo ya mobali na nga. Place bolingo ezali, koswana ezangaka te, matata ezangaka te, mpo toza bato. Bolingo eleka ebele, bolamu elekaka ebele na bavie na bolingo, bolamu elekaka ebele, malamu. Surtout mwasi fo ozala fidèle. Eloko babenga fidélité, c'est très important na kati ya bolingo. Ntango wana mobali nga Manuela kutu bino mo boyebi e Manuela, bino tu boyebi ke fanatique ya mobali, mwasi azala fanatique ya mobali, aza na ye secret bolingo mpa ya mobali oyo ebatela mobali, mwasi alinga yo. Siko nga naka fanatique ya jo na nga, ezala lisumu te. So omoni mwasi aoboya kolobaki nalela mobali na nga, seke ayuma. Vrai chéri, vrai nzele, fo ozala fan ya mobali na yo, mobali mpe fo azala fanatique na yo. Bolingo elekaki ebele. Nga Manuel naka fidèle na John, mobali na ngai oyo aza akotuta toloke banda tolingana na ye, adversaire aza te. Sia bazwi wapi fidélité? Yango nde moto esalaka moto ata akeya akeya azongi. Ata moko kutu te. Nakosi? Osolola, osolola ne. Che nayoki mposa tokende, totiki bandeko nango. Non, tovandi, topartage ensemble, toza na butu ya weekend, topartage na bandeko, to bato ya mitema malamu. Tosolola mpe mabe te, tosolola na biso normal, tosolola mo eloko Yesu atikela biso, po Jésus atikela biso. Nzambe atikela biso kaka bolingo, atikela biso richesse te o nini te o nini te, eloko atikela biso amour. Yango tokendaka nango ti na paradis, nyonso etikalaka. To amour nde tokendaka nango. Ya voilà. To batu etikalaka. Tozosolola bien. To kote wana vraiment oloba no bien no mabe te. Ozo parler mpona bolingo. C'est normal. Ah ouais, biso tovandi au nom de bolingo. Si, si. Eloko evandi biso bolingo, tofete bolingo na biso. Voilà. Fete bolingo, bolingo ba renouvela yango kaka, bolingo enzuluka te. Bolingo pe kolaka te. Bolingo pe babayaka te. Ote mère toumela mwa mosusu. Ah, wana momina, wana mère si ayebi te. Bolingo fo ezalaka sika, fo ezalaka. Omoni royaume, omoni paradis. Yesu abaki bato bakota paradis fo ezala lokola bana mike. To bolingo pe fo tozalaka kaka lokola bana. Tant tozala lokola bana e pousse toningana makasi. Si bolingo ekolaka te. Nga kolembo te. Fo nazwa yango ya sika, nazwa yango premier jour tolingana wana. Fo nazwa yango ya bongo. Fo nazwa yango ya bongo. Fo nazwa bongo. Premier jour wana. Papa John. Oyo tokutanaka. Papa John mwa. Ngaka show show na opusana kaka. Yango tokokima nga omona nga yango garçon nini yango na oya kaka kasi yango wana mobali. Mobali ayaka, mobali fo afondaka. Babi bapesa nga yo. Wapi? Ah, bolingo, bolingo, bolingo. Papa John, nalela yo fort. Place tobanda moto ayebi te. Place pe tosuka moto ayebi te, kaka Nzambe moto ayebi. C'est ça. Yango wana love. Nga kuna lelo mingi. Lelo mingi chérie. Ya lokuta kute ya solo. Lelo fort. Eza mama bana tozalaka na yo. Yebi makambo esika ebanda. Nzambe abatela biso ekoma ti suka. Tozala bien quoi. Ah oui, ah oui, ah oui. Nelly Amana, mwasi ya Francis Masinga, Francis mobala pembe. Moni mbanda na yo, mobala grande sœur Nelly Francis. Mbote esika baza quoi, mbote na bango tout. Chérie, Père abatela bino. Chérie tokolia gâteau na biso ko. Ah, nazobenga azokoma. Ah, mama Nita chapwa na lisolo na sepeli biso pe tosepeli makasi. Si chérie. Oh. Oui, olobi ni chérie. Za tokende tovandi yoka siko ka siko. Tovandi quand même. Merde. Tozali naïs. Naza na naï tozwa ta na yo, tozwa ta na biso. Toza quand même. Tozwa ta na biso merde naye. Nice. Papa ye nzala esili hein. Voilà. Napesa biscuit, zwa biscuit, zwa. Merci. S'il te plaît. Zwa yango. Ah, bolingo ya kilenge no kitoko. Ana ye. Ah, mitu rouge, Papa John. Soki eza mosa. Mesana. Mesana. Non, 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 mais non, oui, Ouais, tika bango batika malamu. Nzambe azala bango parce que toza na biso quoi. Na bango bami bandeko na biso. Nzambe azala na bino quoi. Abatela bino biso toza na biso bien. John Sambi Léopard na minute wana kati Hollande na Rotterdam chez deuxième palais deuxième adresse quoi. Namelami na palais chez mère nazwa mwa temps na nga retour na kati ya mboka ndenge ezalaka po mboka eya partout po tosomba nango bien nzela ekoma nango mokuse. Mère ye moko grand pour mais ye tosala combien de temps na nzela po 4 heures du temps. 4 heures du temps mère alongaka Hollande Paris 4 heures. Ti chez nga na palais, ti chez ye na palais. Asalaka 4 heures to baso ania ti aniataka. Donc eza nango likambo ya moko. Mais ngai naza déjà malgré te tozozala ba frontière omwa niveau vitesse tozozala ba frontière mais ngai naza déjà. Oza déjà. Eh, na da na kati. Soko ya lokwa ngai na ye mpe faut pika. Na osa des chances. Eh. Kaka chance na yo. Eh, Boulot. faut pika. Mingi. Kasi avantage ya boulot yango wana. Ouais, avantage ya boulot yango wana, boulot eza bien. Yango mona beti sete bandeko na ngai, boulot eleki tout, boulot ekipaka te, ata ozopangusa so kiti awa. Ya nango Kasi ya boulot. mosala. Na fiche de paye, biso tout tolobaka fiche de paye, c'est tout. Ozo contribuer na mboka, ozo contribuer, ozo cotiser. So ozo cotiser na yo, c'est toi. Boulot est bien. To préparer avenir ya bana na biso tobota baokola. Toboyi lobi toboti bana ba se retrouver ba livreur ya pizza. Ya nango mabe te mais ngai esanga mpasi, ngai aboti mwana na poto, mwana ngo na age mwa moteka ne pizza, yango livre ba pizza ba moto. Ngai eko déranger nga. Oninga mwana ngai namona ke na ba hôpitaux, na ba banque, Kasi topesa bana ba avocat. Soki mpe mwana omona biso ba parents faut ozala ensemble. Yango tolakisa bana nchi. So mama Yango nde neti eza très tolakisaka bana, important. tokadra bana. Très Po souci na biso bana lobi bakoma tomona bango mpe esika bien. Ozomona? Po biso moko toyebi deya poto na kimokolo, tozosala ba boulot mo chance po biso totimba obakisi nango ba formation. Po moto okuta abakisa na ye te. Tozosala boulot mo il fallait pas, mais osali yango. Siko bana na biso baoya, il faut pas basala boulot wana. Bana wana siko faut basala ba boulot moko boye po yo obose mpona bango. Mais kasi oyebaka ke devoir ya bana ezala biso ba mama, parce que papa akendaka mosala, mama soki oyebi otanga, oyebi kokoma, oyebi ba makambo ya Mais administration, eza osunga bana. très important po biso mama oyebi eloko te. Mwana na biso ateka diamba. Na olanda yango to diamba eza kofele soki omela partout nini. Mwana oteka diamba oya na diamba olandi Paris, mwana oteka diamba. Toboyi po mwana ateka diamba te, mwana livre pizza te, alivre ba grec wana te soki banini te. Ba tacos wana te. Yango ezalaka Fatanga bana nchi. ezalaka trop mama. So lelo mwana Fatanga nchi. réussi eza parce que mama faut base, mama faut koyeba kotanga, koyeba kokoma, yango wana esungaka biso bana. Toboyi na biso te bandeko basaka boulot wana. So oyaki na mbuku oyo okute na bango mabe te. Oko comprendre, eza mabe te. Mais so bazo occasion po mwana abotami azo occasion chiki ofele na bana so na 6 ans ti 18 ans na ye ana classe ofele. Mais faut bouler. Quel avantage? Ozo avantage chérie. Faut bouler. Il faut bouler. Chérie, na ambiance. Moi, alcool ben ameli esalanga mwana tobina biso tokati bandeko na biso. Tobina. Tokobina, tokati bino, tobina na biso mwa ndambo. Emmanuel Eboué Karim Ouattara. Serge Ibaka NBA FAO de Bagdad. Jado Suleiman, le dentiste des artistes Constant Akboli, Moses Chenko, Japres Awaga, Sekou Black, Didier Drogba prend Lala, Kolo Touré prend Mado, Emmanuel Adebayor prend Charité, Danser la rumba, Samuel Eto'o prend Georgette, David Monceau et son diamant noir, Nathalie Poa, père facile à garer.